Eh ben, eh ben, Carine Mokonzi aza toujours na kimia na kati ya bunker, avandi na ngwende na ye. La princesse Henrietta kimia, alati na couronne na ye, de angelu na mopanzi na ye. Mama Chacha alamuki kitoko. Losambo na ngonga oyo azomela jarre mobimba ya miliki na ti to na cafe. La chaine de Carine Mokonzi en tout cas kimia oyo ezali na bino e continuer kozala pamba te Carine Mokonzi aza na kimia. Marechal Evi Kikuli en famille na kati ya bunker na madame na ye Carine Kikuli, Henrietta Kikuli de Jesus la princesse. Mbote ba papa, ba mama, ba ndeko. Mbote ba rando na ba randonnette. Mbote bato oyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te. Mbote ba jeunes garçons na ba jeunes filles. Mbote bana mike na ba bebes. Mbote ba Sainte Anuarite, Sainte Therèse, Sainte Ingrid Kabongo. Ah bandeko ba bolingo la chaine de Carine Mokonzi. Bana bozongi kelasi, ba mama bozongisi bana ba kelasi, ba papa ba vacances bozongi misala. Sikoyo toza na dixième mois oyo ezoya novembre decembre 2023. Tobosana te la baronne Carine Mokonzi mariage coutumier toujours na preparation salle evanda tika bango kuna bayungana banani nayebi meme pas nayebi meme pas soki banani fo bayungana de toutes les façons ata nalobi na nga te eske soki okei kote okomona bainsecte bayali bainsecte bayunganaka te bayunganaka no banzinzi banzoyi bafrumi ba cafard bayunganaka toujours bon bandeko kimia yali rando eza te kaka du bonheur du bonheur bonheur na bonheur yango nazosepela mpo la chine de Carine Mokonzi evandi nie te mais ezali toujours à l'aise pamba te ekomi na ntango ya kosombela bana bajoue kotala kopona ndenge nini ekozala kopona sapin sapin de noël oh sapin noël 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 Noele, mbotama ya Yezu. Sese mobimba, yembela Nzambe n'esengo, tokumisa nkembo na ye. Noele, Noele, Noele. Noele, lokumu na Yezu. Tranquille, la baronne na kati ya bunker kuna batunaka te eza kote nini, eza esika nini. Boyeba kaka la baronne bien installée, avandi na kimia nyonso. Azolala na kimia nyonso, azolia na kimia nyonso. Ici, c'est nous qui contrôle, c'est nous qui dirige. Na monde ya nani? Monde mokonzi, leader, icone, Carine Mokonzi la baronne. Na loboko ya mobali, Marechal Eka Eveki Kuli. Na trone ya moke, la princesse Henrietta Kikuli, la princesse de Jesus. Balobeli ya la baronne baza na kimia. Nani abangaka? Non. Nani alengaka? Non. Courant kutu tobangaka yango te. Nani alengaka? Moto te. Nani afukamaka na volonte na ye? Moto te. Nani asengaka pardon na volonte na ye? Moto te. Bon, bandeko, rando ya te. Rando eza te. Eloko eza te. Moto ba defendre la baronne aza te. Po la baronne aza na kati ya ngwende. Aza na kati ya bunker, avandi na ngwende. Ba ngwende na ye wana eza ebele. Me ngwende ne wana ata moko te moto akovanda ata na se ya lokolo nango. Ayaya. Bon, na bandako, na bazamba, ba insectes baza koyungana ya normal. Eza nature, nature. Banda Adam na Eva basalama, ba insectes bayunganaka kaka. Ba nzinzi, ba nsombokila, nsombokila ye wana akomaka liyanzi. Ba cafards! Bokeba, yo moto oliaka kikokolo, oko confondre ye na cafard. Bandeko, Henrietta oui, aliaki. Henrietta, bien sûr, akomoloba. Akomoloba. Deux mois na ndambo, avantage. Ah, pourquoi? Parce que Henrietta Kikuli, bebe moko très intelligente, akotambula bobanga te na 6 mois 7 mois atamboli akonguluma kaka mikolo ezoya. Henrietta de Jésus, en tout cas nazosepela na bachinois, boza mpenza na calme, bien concentré na nini mariage coutumier ya la baronne, na nini na cadeau spécial ya Carine Mokonzi la baronne. Ah, kimia oyo nani akolongola yango? En tout cas nandimi te. Ba insectes, ba nzoyi bazosala na bango miel potolia na lipa. Ba frumi baza kosala pe oyo ya bango. Eh, ba cafard na ba ntunga bazokipe pe oyo ya bango kote ba toilette bien sûr ya bamboka wana. En tout cas na mondi mokonzi nyonso eza na contrôle, mutu na mutu azosala oyo esengeli asala, pamba te ba insecte pe bakosala oyo esengeli basala. Oh, Carine Mokonzi la baronne. Na kati ya bunker. Oh, oh, oh. Non. Carine Mokonzi la baronne. Descendant ya Tshombe. Fille bien-aimée ya Général Mokonzi. Fille adorable ya Mama Charlotte. Oyo azali na empire na ye la Chine. Oyo aza na monde na ye monde mokonzi. Ezali na bato tout na kati, sans oublier bazozo, sans oublier les insectes. Rando, rando eza te. 2023 Sikoyo tozokipe nini? Kaka salle. Tobina, tobina. Nani? Icône azobala, pas comme les autres. Icône Karine Mokonzi azobala mpo na libela. Nini ezoleka? Eloko ezoleka te, makambo ezotambola kaka ndenge esengeli etambola na monde. Mokonzi, oh Karine Mokonzi la baronne. Elengi, hein? Elengi. Ah oui, elengi. Goût na elengi. Tala ba mama ya la Chine sembe sembe. Tala ba papa ya la Chine. Bana, ba jeune, ba bebe. Ah. Te. Quel amour. Quel empire de Karine Mokonzi la baronne. Na kati ya bunker. Ndenge nini kuna? Partout eza bien. Oyo eza monde mokonzi bandeko. Nga papa robot nalobi en tout cas monde mokonzi elengi goût. Po tozalaki na Karashika Neka na Cassandra. Sikoyo yo oza nani? Po tozalaki na Karashika Neka na Cassandra. Sikoyo yo oza nani? Po tozalaki na Karashika Neka na Cassandra. Sikoyo yo oza nani? Po tozalaki na Karashika Neka na Cassandra. Sikoyo yo oza nani? Po tozalaki na Karashika Neka na Cassandra. Sikoyo yo oza nani? Po tozalaki na Karashika Neka na Cassandra. Sikoyo yo oza nani? Bato mosusu na tiktok oyo ezalaki epa biso te epa biso epa papa biso na mwana auti osuka sokola na kikoso na biso bana bayao bwa na tiktok bino bato nzambe apamboli bino ye bino bapapa oyo bokuti deja babengaka nini la salle de bain aussi so okoti mbamo na chambre tout ça biso tozwi bachance wana biso sisi osokola na kikoso boye oye makolo no na libanga mone na okulula okululi makolo na libanga papapa osilisi ale oyo kaleso na ngai eh, nauti olukaka donc naye boye napase no makolo na nga nasilisi bafi bayebi mama osala aye nalingi kaleso na nga ale awa nake nakelata bilamba. Bonjour fidèles internautes de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment ngamona naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama tala ye boss de boss ya nyama ya danger donc bakisa moto alongola zaki bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP Kiama le boss de boss. Napesi d'abord bonjour toyeba mbote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama boss de boss. Bonjour fidèles internautes de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment nga mona naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama taka ye boss de boss ya nyama ya danger donc bakisa moto alongola zaki bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP Kiama le boss des boss. Napesi d'abord bonjour toyeba ba mbote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama boss des boss. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment nga mona naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama taka ye boss de boss ya nyama ya danger donc bakisa moto alongola zaki bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP Kiama le boss des boss. Napesi d'abord bonjour toyeba ba mbote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama boss des boss.